réaction nanga pona mama tala mwana mama wana azala kola mama azala ndoki tellement miziki na yeye carrière musicale sila topekisa miziki azala kola mama oyo azala ndoki olandi bambiliardere bazali wana balobaka eloko te olandi ye aza kopousse biso tokende na matiki na vote azoloba ke baopposant bazobanga machine à voter mais machine à voter eza rapidement à quoi à tricherie. Merci beaucoup, chers amis fidèles téléspectateurs de la 3xw.congofrance.com. Merci toujours parce que vous êtes nombreux en train de nous suivre à travers le monde. C'est déjà votre émission Cointi Coin, une émission de divertissement, l'émission qui vous permet toujours de découvrir les combattants du monde entier à travers Cointi Coin émission de Belé au Bazaka dans le monde entier. Merci beaucoup. Namakasi ya le boss José Didi Dipumba nazo sala kenon ba congolais monde entier baleka à travers émission oyo Cointi Coin. Alors le lot reçoit la mambo Belé oyo etali mboka na biso Congo avec le général Roger Malila depuis Captain Torosolama Mbele oyo ya mboka na biso Congo. Merci beaucoup à le boss José Didi Dipumba, merci beaucoup à maman Adèle Yombo, merci beaucoup à tout au botala la biso vous avez vraiment branché na congofrance.com. Aujourd'hui vraiment là pour Nabino le général Roger Malila za moko e ba combattant azara na Captain Torosolama Mbele ya mboka na biso Congo. Je suis déjà avec le général Roger Malila. Roger Malila, bonjour. Bonjour Yannick Wenge le gars. Bonne santé, zali malamu na Cape Town. Zali bien, mais ezala le bien te pour parce que tozala nous occuper. OK. Baza ko refouler ba congolais na Angola na ebité réaction na ezanini général Malila. Olobi? Ndenge baza ko refouler ba congolais na Angola, réaction na ezanini. Bon, réaction là ezali bazo refouler ba congolais na Angola parce que pays na biso eza occupé. Yango wana ba Congo toza par-ci par-là. Alors il faut tout le monde raboyer parce que il faut tout les bateaux de na monguta na kati ya mboka na biso. Politique nambe afa bata. Tobe na ye na mboka na biso. Après biso moko toza na kati ya mboka na biso to koma éparpillé par-ci par-là parce que ba Rwanda ba koma kodirige mboka na biso. Alors yango wana otomona ba effet wana bakomi kobeta ba congolais partout par-ci par-là pour humilier ba congolais na ba mboka nyonso oyo esika tozali toza sous na valeur te likolo ya un imbécile moko boye un rwandais aye kodirige mboka na biso yango wana mais ngai liloba suka na ngai ezali te mpo nazana na liloba suka te liloba suka ezalaka mokolo Congo ekozala libere mokolo kanambe na gouvernement na ye na bashatari na bambuta bakolongwa nde liloba suka ezala na miniti oyo na oloba kaka ke bakongolais oyo baza kobeta bango baza korefoule bango bazwa conscience bazonga na mboka basala soulèvement populaire bapengala munguna bafozonga na mboka na bango so mboka ezalaki na loi mboka ezalaki bing balingai bazala éparpillé libanda te alors po biso tokoma subir baconséquence wana parce baétranger bakoti na kati ya mboka na biso moko toza kosepela na mboka na biso te. Voilà la conséquence maintenant. OK, merci beaucoup. Dans 2 mois awa tozomona tozana élection na mboka na biso, mais est-ce que machine à voter wana machine à voter étant que général Roger Malila est-ce que machine à voter wana élection ko sala ma clair pe maramuto ko la kitoko? Ona machine à voter ba petit na Malila baloba yango politique machine à voter ndenge za wana papa to ko prendre machine à voter te na politique kanambe parce que na mboka moko te basi basala vote avec machine. Totanga na classe, totanga na machine te, totanga na bic na papier. Biso tolingi élection ezala team pe na miso ya bato. Élection ezali secret ya mutu. Oponami ezali secret ya mutu. Mutu faut apona atala choix na ye
na ndenge na ye esateke batela biso machine oyo eza deja batike yango a partir esika basombeli yango alors machine wana eza deja tike peuple congolais apote na machine wana te parce que eza deja tike babimiseli biso un imposteur Shadari po aya kopostile wana na machine wana deja akoleka ata soki toke na machine wana bakoyiba biso toujours bakwana biso Shadari wana oyo Hippolyte Kanambe atie comme étiquette akoleka toujours yango toboyi machine à voter tolobi tokende na élection te avec machine à voter. Tout le peuple congolais baboya machine à voter. Ok, merci beaucoup Général Malila. Réaction pour dauphin à Kabila, Emmanuel Ramazani. Réaction à Guinée Ntango Okaki Sango Ramazani a commis dauphin à Kabila. Réaction à nga ezalaki epesaki na mawape pasi parce que bango bazokanisa Congo ekomi royaume, Congo eza royaume te. Shadari azali ndeko ya sifa oya Laurent Désiré Kabila papa wana mutu munene po amemela biso baproblème lelo na Congo akokotela biso mwana balabala alati mpe bapuli ya mbula ayeko kofandela biso na Congo wana atingami na Congo azolinga kolongwa te alors base ya Kabila kaboye papa yani wenge komala azolanda ngai peut-être Kabila biso sitoyebi yango alingi abimisa dauphin wana ataye wana kompe ntango akoleka na poste tellement peuple congolais aboyi ye partout dans le monde des tozosala bamatch tolingi Hippolyte Kanambe te parce que azali congolais te tolingi moto akodirige mboka na biso azala congolais de 100% de père et de mère abimisa ye biso sikoyo Shadari comme étiquette atia ye liboso comme ça ntango Shadari akoleka ye azongi na Sénat azala président Sénat après akoboma Shadari lete constitution elobi soki président akufi président ya Sénat moto akoremplace azongi lisusu sikoyo mayele wana oyo nango so esi totimbeli yango tolobi na Shadari na ye tolingi bango te toza na baopposant ya biye bazali comme Félix Tshilombo azali Jean-Pierre Bemba Bondo azali Martin Fayulu azali papa moko akoma akolabowaka avec Kanambe Kanache tolingi ye te bato wana baopposant wana bazali misatu wana toboyi mpe Vital Kamerhe parce qu'il est caméléon, il peut changer à tout moment. Yeah. Merci beaucoup, Roger le combattant. Merci beaucoup, pardon, Roger Malila. Depuis Cape Town, on a habité. Réaction Ezanini par rapport à Maman Tchalamon dans les la télévision, à l'objet que non, Bondi, ma machine à voter, peuple congolais, Indi, ma machine à voter. Réaction Ezanini. Réaction Nanga, pour Maman Tchalamon, Maman Wana, Azala Kola, Maman, Azala Ndoki. Azala Ndoki, tellement musique, na carrière musicale sila, topekisa musique, azala Kola, Maman, Azala Ndoki. Olandi, bambiliabel, basali, wana, balobaka, eloko te. Olandi, ye, azako pousser biso, tokene na machine à voter, azoloba, opposant bazobanga machine à voter, mais machine à voter eza rapidement. Rapidement à quoi? À tricherie? Mpona kotriche mpona kotriche yango azolobaka biso tokende na machine à voter baopposant bazobanga mama wana nayebi te soki liwa bazoboma bato mosusu na ye nazokomprendre te tisiko azotikala kala mwana azali motu ya sukala ye lumbelumbe mote mote aza moto akopandre olandi mais un jour kongo wana ekozala sauve toyebi so ya tala mwana te toyebi so ya tala mwana te bandako nyonso oyo asombi basutu oyo bazali na gouvernement ya kana chine ezala tala mwana bato nyonso oyo basombi bandako tokoteka bandako na bango na banque publique tokozongisa mbongo wana na chef ya leta mpo tobandela makambo ya zero.
Ok, merci beaucoup. Artiste et musicien Koffi Olomide, alobaki pour la machine à voter, mais comme les lumbe na Kinshasa, bakomi ko finga na base na kati journal, l'habité toi que combattant réaction dans les années Roger Malila général. Koffi Olomide quoi d'accord. Na pena lingaka ete, na lingaka bango te parce bayembela Kabila, bayembela Kanachien, mwana balabala wana la lingaba mise wana isuse. Ezala Koffi, ezala Jibe, ezala Wega, ezala Félix, ezala nani, nalinga bango te, ezala Wasekwa, ezala Pere, Sali, nalinga bango te. Boto pekisa miziki ebetala mboka oyo, pe ebetaka te. Koffi Olomide quand même, ata mutu akofélicité, d'abord, félicite le monsieur Koffi Olomide, moi d'accord, parce que a osé quand même, kokele la RTNC, koloba vérité, alobi vérité. Koffi Olomide azali mwana ya Congo, azali fils du pays, papa na ye azali mwana oyo abotami na Congo, aza mwana de père et de mère congolais. Mama nani mama ami oyebi mama na ye bien, azali congolais, aza na droit ya kodéclare vote wana ya koyebisa peuple congolais de machine à voter wana eza machine ya tricherie. Aza na droit parce que bango alobaki yango clair, Koffi Olomide alobi clair. Alobi pourquoi ezalaka ka moko wana ezalaka oyo alongoli oyo bazwi kuna batie awa oyo bazwi kuna batie awa. Omoni bien Koffi Olomide apostule na poste ya kidepute te, nakomaki kopostule tellement mboka eza mabe lelo oyo baza kosouffrir, lelo tous les musiciens baza kosouffrir likolo ya Kanambe, likolo ya Kanachien, likolo ya Shadari, likolo ya Kimbuta, likolo ya Pamende Mutalukuta. Koffi Olomide aza mutu akobetela maboko na makambo oyo alobi, aza mutu ngana pesi elongonya ingeta Koffi Olomide. Ok, merci beaucoup le général Roger Malila. Na habité mon ba musicien nyonso na ba pasteur bandeko nyonso o bazaka na population na sima na bango o tilo no basala ngote yokolo bani. Nai na benga na ebi pasteur tous les pasteurs au Congo ce sont les sorciers de pasteurs. Baza bandoki a commencé par Mukuna, Kakenza, Frère Patrice, Mathieu Samuel, qui se termine à Mamola Nikutu Ndoki, Ndoki Tiakufi, Babola Ndoki, Tiakufi. Donc, pasteur na Congo, azate, pasteur, pasteur politicien, banalité. Parce que, déjà, dans mon côté, le pasteur, mon côté, a été la chaîne nationale na Bangoana, allo Mamabe à Kabila. Basate, sur total bien. Déjà, dans la musicien, mon côté, oya telemi aleki na chaîne nationale wana ya RTNC aloba mabe adenote mabe ya Kabila aza te. Donc bango tu baza pour Kabila, baza pour souffrance ya Congo, bazoboma bato na Beni, Kabila azoboma mutu moi azokanga bato pamba kote bango na baprison, bafranc dionge na baprison ya pamba bazomona ngo me moye badenote yango eza te po baza na baintere ya baposhi na bango. Ok, merci beaucoup le général Roger Malila. Tobeta ma solo ya marche au kozala le 26 octobre oyo na ebité marche wana na Kinshasa kozala ndeni babe kozala lumbe ndenge makasi réaction zani. Marche ya le 26 ya na Congo. Tout le peuple congolais bazala wana parce que tozotala sikoyo nani akotriche muninga. Yeah. Parce que opposant nyonso basangani déjà. Tomoni musique a travaillé na Kanambe à rejoindre opposant. Peter Kamere akapena na sire na ye parce qu'il peut changer à tout moment avec caméléon. Mais il peut rejoindre opposant. Jean-Pierre Bemba bakataki. Mais avant moi na Congo toujours biso moko toyebi c'est ndenge nini tokokota na Jean-Pierre Bemba balakati. Félix Tshisekedi azawana Martin Fayulu azawana peuple congolais basimbana marche wana ezala lumbe mwete peuple congolais alongola nanu makambo kobanga kobanga ezala te bobima na balabala bosala marche wana osi militaire ameki kobeta matasi osi militaire moko bokangi bobotole munusu bobormie
Ok, merci beaucoup, le général Roger Malila. Je sais pas, marche moko ya ensemble, il y a Bato Moïse Katumbi, Ezakuna le 1er novembre. Na habité Rosalande ni pe réaction mabongisi ya mieza ndengeni. Nani Yannick Wenge, je salue à papa mon vieux Poketua Odombo, Judith Lemba la photo, pour le jean du corps Malila, bébé Malila, Bado Kanga, dans le Bible, marche, il y a ensemble, Oyo, dans la Awa, la Kata Cape Town, Nana Awa, la Kata Cape Town, Marjuana, et Kotale Makate, et Botamité, Nanu fait écolité. Marjuana et Kotalaka te parce que batu ya ensemble baza na poso basala bamarche na bango awa Cape Town c'est la terre rouge, Cape Town c'est du sang, awa eza makila, awa eza terre rouge, Cape Town c'est la tapis rouge. Donc oyo alingi awa te koye kosala marche awa akufa bakate matoi babomba ye aya akita na rapport ya international aya kosala marche ebandelize akende kotukisa na parlement biso bagénéral Malila bamaki alomba bakatakata bapapi sukambi bangububangu tokumbangu totala kolango il y aura des morts et il y aura beaucoup de blessés marche wana ekosalaka jamais mpe etikali kosalema te yango nazobenga matoi na bato oyo bakouta jobu comme martis aza komema bato na erreur ebaya kosala marche awa bakanisi Cape Town ezali Jobour te, Cape Town ezali Pretoria te, Cape Town ezali Bilba te. Awa Cape Town mutu nyonso asalaka jour wana bato bakokata misala soki bakokanga bato mais quand même Moïse baprotect and order nayebisi bango ke bazala na baprotect and order ebele lokola martis alobi te baza na bato ya mai ata bato ya mai wana ata ba 10 million mais toyebi ke suka na yango bakile kotanga bakokanga batu na fali alingi abeta concert awa eloko nini esalemaki batu na mukunda abetamaka awa batu na ngoimulunda abetamaka awa batu na ketemba abetamaka awa akima batu na nani oyo botani abetamaka awa Thomas Lokofe sai Thomas Lokofe Cape Town eza makila donc oyo koya kosala marche le premier c'est que nga général Malila nasiki komba nakomi kolabo ningeta. Merci beaucoup général Malila. Pour finir mais yo na Francis Kalombo mwa mbutu ezali koswana na ba téléphone koswana partout ba murmure bimi yo na Francis Kalombo pour mezanini. Bona les honorables Francis Kalombo ngai nazosala na ye na téléphone parce que Francis Kalombo ayebi famille na nga bien destiné à la famille des généraux le général Malila Makende et le général Fiston Malila, le général Malembe Adiko. Francis Kalombo a dans la position de 5 caméléons total. A dans Malandangulu. A dans la Kanambe. A dans la Kanambe comme député, le lot, a bombi batu. A Kali Makambuya et a Ibi Mbongo ya Congo ya rebelle. Allez, à Kimi, à Kepoto la exil, allez. Lelo yo alobi ya démissionnaire na PPRD, ataki na PPRD te Kabila Kanambe Kalache, akomi mutu mabe. Lelo yo akomi derrière Moïse Katumbi oyo ateki un Zambien, Moïse Katumbi nationalité Zambien oyo ateki ba biloko bele na Katanga kuna lelo komi derrière ye. Lobby ya kokoma derrière Sadari, lobby kuna kokoma derrière Vital Kamerhe. Donc azanga position donc mutroko Francis Kalombo azali mutu ya kopandre. Ok, merci beaucoup. Nous sommes arrivés vers la fin de cette émission. On a évité message des années na bande de tout ba congolais nyonso au bataillon émission.
message eza nanga telema toba décembre yango oyo non tokende te na machine à voter. Comment devons voter avec la machine à voter? Une machine à voter, peuple congolais tellement afungola misu. Tout quand même bete, toboyi makandari, toboyi makimbuta, ilelo oyo. Yeah. Merci, chers amis fidèles téléspectateurs, comprenez vraiment cette émission Showtime, tu amara batu belé, tu amara batu belé au batala biso partout dans le monde entier. Émission où Isalami pour Nabino, Isalami pour nous permettre ba Congolais so baza dans le monde entier, baza partout, na Congo, na Zimbabwe, partout, basala ba intervention na bango na émission où vraiment déjà Botolanda. Le général Roger Malila, depuis Cape Town, il peut me à Durban, il peut me partout dans le monde, aux États-Unis, partout, où il y a l'intervention dans l'émission Nabiso. Chers amis fidèles téléspectateurs, nous sommes arrivés vers la fin de cette émission. Comprenez vraiment, cette émission a été créée pour vous, a été créée pour tout le monde, tous les Congolais vivant partout au monde. Chers amis fidèles téléspectateurs, merci beaucoup les boss José Didi Pumba Nemtasali, moi. Pour la émission et ça la mabouche partout coin tout le blanc belé yamour la biso Congo botolanda les général Roger Malila depuis capitaine. Merci beaucoup na Yves Boto bientôt là azo la mariage na maman Jopi et un impact na kibunzambe vraiment roi. Merci beaucoup à tout le monde, vous aurez toujours branché botala émission la biso babi peme les voilà vraiment, en tout cas, on a habité vraiment quoi. Curtis Wenge, merci d'avoir été là, merci beaucoup. À Daniela, merci beaucoup à tout le monde qui a suivi cette émission, merci beaucoup. À Maman Adèle Yombo, merci beaucoup à tout le monde d'ici là. Apportez-vous bien sur www.congofrance.com avec l'espoir de vous retrouver prochainement. Ciao.